na kombo ya tata mwana pe molimo santo bana ya papa Simon Kimbangu mbote mingi na bisika biso bino bozwami pe totombeli bino mokolo ya misato malamu lelo ezali mokolo monene pona biso bakimbangiste ezali date moko tozali ko célébrer un double événement. Le premier événement ezali que le 29 juillet 1952 nde papa Simon Kimbangu akendaka komonana ntango asekwi nsima ya bokundi na ye akendaki komonana na lowa na batata bakoko na biso oyo bazalaki na kinkole nde akendaki komonana na bango. C'était le 29 juillet 1952 et mokolo monene lisusu dans ce sens que lelo ezali le 29 juillet na 1958 ezali mokolo papa Diangenda Kuntima asalaki accident na Kunda Masangu oyo lelo tokomisa yango kombo ya lukulu. Lukulu elingi koloba lisiko yango wana toza deja kotombela bonne fête na bandeko na biso oyo bazali kolanda biso lokola ma fille Marie Colette dada Iefa. Bonne fête et mes condoléances pambate vraiment eza sangwa mawa soki kutu ezalaki pasi te keza mosala ya nzambe ezalaki na biso pasi pambate tokutaki koperdre mama na biso mama Colette makope oyo azali ndoi na yo papa tchola mavambo pe topesi yo mbote ndenge ozali kolanda biso na baye nyonso bakolanda biso na nsima. Lelo ezali mokolo monene yango tokozanga te kosouhaiter une bonne fête na toute la famille ya papa Simon Kimbangu na mama Mwilu et précisément na Yemei papa Mokonzi Abule papa Molimo Santo papa Simon Kimbangu Kiangani papa Mbate. Lelo nde ezali mokolo oyo tata na bango asopaki makila na ye papa Claude Kiala Ndombasi. Bonne fête na yo pe nde totombeli bonne fête na famille wana nyonso et précisément na mama conseillère direct mama Mwilu Diangenda Francine. Toye pe kotombela bonne fête na ba famille ya oyo ba accompagnaki papa Diangenda na accident wana précisément tobandi na famille ya papa Nsomi David. Vraiment bonne fête tika tata Nzambaza na bino. Bonne fête pe na mama Pirete Lusala kuna na Suisse. Tobosanite famille ya papa Mathieu Watula. Papa Mathieu Watula ye bazalaki moko ya baye bazalaki na accident wana. D'ailleurs tokosala une parenthèse. Papa Mathieu Watula mwana na ye papa Serge Guy Watula ye azali bana oyo ya mayele asalaki presque musala oyo ndenge nga naza kosala ke ntango tata na ye azalaki na bomoi parce que na bango nyonso oyo basalaka accident na papa Diangenda moto asuka atikaka biso ezalaki papa Watula Mathieu. Nde mwana na ye papa Guy Watula avait pris l'initiative ya kotuna mituna epai ya papa na ye ndenge nini accident wana esalemaki na bacirconstance nini ezalaki boni nde papa Guy Watula akoma livre yango tolobaki fo kotangaka bien que atie photo ya tata na ye parce que ce sont les témoignages qui lui ont été faits par son père qui a vécu, qui était lui aussi participant de cet accident. Les livres oyo bakozala na besoin nango depuis ebima d'ailleurs ça fait 2 ans que nga naza nango bakoki ko contacter papa Guy Watula to ko contacter ngai nakoki toujours kotia bango en contact na papa Guy Watula. Tobosani pete famille ya papa Kalamvwila ye azalaki chauffeur ya papa ye pena moto azalaki première victime pe biso pe tozwa chance ya kosolola na ye plus d'une fois nde totombeli famille ya papa Kalamvwila précisément na veuve na ye Ngwaki Fudi nke to be to besiki nchaku
Maman Kifoudi, bonne fête pa Yozali, na ba Sylvie Kalamvila, ba Deki, ba Odette, Marie-Jeanne, ma Bibi, Bino Nyonso, Jean-Claude, Trochet, vraiment, ngai tata na bino tinansa kunevunda, na tombeli bino, bonne fête. Tobosani peut-être famille à papa Ntende Félicien. Il est vrai que tous avons fait la recherche, tous avons été Sabino. Ceux qui banzele fungwani toke na Kinshasa, c'est une famille qui est restée dans l'anonymat. De tokosala tout que ne luka même na matadi famille à papa Ntende Félicien wana poto koka pe kosolo na bango. Na ko ce qui s'appelle moi mukeke na tombeli pe bonne fête pour nga nazali ntino ntsako po biso ba Kongo tokozala na baluvila nga naza musiki ntsako. Et curieusement na accident wana besiki ntsako bazaki mibali. Tata Watula Mathieu, Musikincha. Tata Kalamvila, Musikincha. Donc, vous dites à Besikinzinga, pe bazaragi mibali. Tata Nsomi David, Musikinzinga. Papa Dangenda, Musikinzinga. Yango tozolo bakitoki ndokoluka papa Ntende Félicien. Poto ye ba ye pazagi luvila nini. Donc, Kinshako ye, biso to sopa makila, nzela moko na nzambi. To tombeli pe, bonne fête, na ba famille, oyo ba pesaka logistique, appui, assistance na papa Diangenda pour na voyage journée à l'effectif. Tobo sanité famille, il y a papa Wete, André, famille à papa Kwamadio Dominique, famille à papa Mawete, Thomas, na ba famille Mususu, oyo tobo sani. Donc, bref, biso nyoso, bakimbangiste, bonne fête na biso, mokolo ezali mokolo ya monene, nege tomoni, baninga baza Olanda biso, maman Christine Babu, bonne fête, maman Lina, Munzila Nkatukulu, bonne fête na bino. Vraiment, mingi bokolo bape que ça fait un peu de jours to zwaki bozaki komona biso lisusuti. Ça veut dire que to yebisaki bino déjà que to zalaki kote ya mingi l'air ezalaki que l'église ezaki ya kokanga. To moni que l'église efungwani alors biso toni tozonga na rôle na biso ezali ya kotika la événementiel historique. Papa Georges Monkonda, bonne fête, ou taïpe ko benga ngai, Olanda lisolo, pambate yo poko s'intéressa, kapuse toza pe na posa ya baye bagoya ko zwa relève na biso pe ba age bandi ko keni. Nde yango toloba ke biso to kotika l'événementiel, to ko banda ko lobela kaka ba date historique ya église na biso, to soki likambo moko événement moko salemi na nkamba, et pa ya papa mokonzi abulu eza ko senga keto divulguer yango. Tout ça, la large diffusion de l'air. Mais maintenant, il y a tout qui est là. Pour tout si tu y es, pour toi encourager, tout te wanga on va nanda wanzambe, na wolandaka tote ya nate. To kende nanda wanzambe. Banda wanzambe, c'est fumwani. Bien que tout bossa na geste barrière te, pour maladie silite. Ya mwana to lobaki ke, to sala ki pe moi mobembo, na cadre, parce que moussalo to sa ko sala, les a ko senga ba recherche. Ne to meka ko sala moi mobembo, na biso wana, na bozongi na biso na mboka ya Grèce, to mona ke il fallait to koma esika oyo balabala oyo bapesaki Kongo ya mama Mwilu na Bruxelles parce que ta musu toza ko yoka kaka batata na mama mingi toza ko mona likamone za na likamoko muke. Ah, est-ce que c'est quoi? Mais non, na hôtel la bino bolimisa na livre papa Nsambu André a komisaka et pas ya papa Nsangani Simon parce que papa Nsambu André azali parmi batu oyo ba vandaki papa Diangenda tindaki yeke kende ko vanda mwa mikolo mwa sanza moko to mibale na nkamba otuna mituna et pas ya mama Mwilu sur l'histoire parce que c'est mama Mwilu ndazalaki gardien de temple. Mama Mwilu mutu a garda histoire de l'église na biso. Mais to kotanga na page je crois 20 na luka page yango où vous verrez que na page 24 toyoka mama Mwilu aloba nini na papa Nsambu. Po mingi toza komona likambo eza na onka likambo kwa muke. Est-ce que bapesi mama Mwilu balabala qu'est-ce que ça veut dire? Na page 24 il y a livre oyo il y a mama Mwilu et comment na papa Nsambu mais apesaki papa Simon Tsiangani akomela ye mama Mwilu alobi boy. Ceux qui nous trahissent, tous ceux qui nous pourchassent comme du gibier, les blancs comme les noirs,
dans très peu de temps, viendront en Kamba admirer l'œuvre grandiose qu'ils combattent. À ce temps-là, beaucoup se repentiront et demanderont pardon à Dieu d'avoir persécuté les innocents encore de cette mission d'amour et de paix pour laquelle nous avons souffert. Donc, Maman Mouilou a salaka déjà prophétie que Nami Kolekoya, Batu Oyo, Bazako Nyoko Langai, Bakoya Kosenga pardon, Bako Sopana Nankamba, Koya Koluka Likamboyo, mais Leloyo, tant Mundele Oyo akangaki Papa Simon Kimbango. Mundele Oyo akangaki Maman Mouilou a Mélicie la créoline. Mundele yango andimi que Maman Mouilou azalaki une résistante. Elle a résisté en quoi? Par rapport à quoi? Pour likambo ya sala ki bino moloba ki ezaki ya mabe. Nde yango batetela ba mama, toyo kana nzembo oyo, oyo toyeba ka mission oyo biso tozali nango na kati ya lingomba po toyeba. Tata na yo atindaki yo bonako toza na mission munene biso bakimbangi toyoka ba mission nini oyo tata Nzambe apesa ngai na yo okitaka ose tata na yo atindaki yo biso basumuki tobika na kanda ya Nzambe yango kolo Yesu ayaki asopi makila na ye na ekulutu kimbangu kolo Yesu atindaki yo libota ya bayindo oyo ebuma tata Simon kimbangu kolo Yesu atindaki yo. Nous avons une mission. Photo c'est la karaté. Est-ce que papa Mokonjabula lobana yo salabo? Est-ce que ngai tina keyi na Bruxelles papa Mokonjabula mutatindi ngai? Mais na yebi ke tango koyoka ngwa ko sepela. Mwana nga komi ne sikoyo. Mwana nga ki ko kundole sikoyo. Batata mvula bayaki na moki. Elongo na papa Simon Kimbangu ngai. Bayana ye elongo. Selemi yasika pote mabota masoma sangana batata mvula bayaki yo mokili boyaki yo mokili elongo na tata Simoni Kimbangu Yerusalemi yasika etongama Yerusalemi bayo balingaka yo nzoto na bango ebonga yango na lobaka yo Kimbangiso kokiko se détacher na nkamba te wana so bungi nzela Kimbangu kiangani tata na yo atikaki yo oh mboka Yerusalemi yoka mission ya papa Simoni Kimbangu kiangani tata na ya atikaki ye asala nini vraiment bonne fête papa Guy Yefa maman Christelle Maluzei tolanda nzembo yo tozana esengo lelo ezalaki mokolo ya pasi meza ya esengo pamba te makila wana esopana pesa biso mayele papa Simon Kimbangu kiangani tokoma ba livre tosala ba recherche pesa biso bwanya yo moko koyi kosala nyonso te oza na bana na yo oh papa Simon Kimbangu kiangani pesa biso makasi toyebi ke Satan atiki te soko bandika na mwa evre bien batelemeli yo non papa pesa biso makasi pesa biso bwanya biso tosalela yo musala moye mokende liboso wana ezalaki introduction na ye tozela nano esika tozali toyoka malamu na solo oyo baza koloba biso tozali bantoma na yo nous sommes des ambassadeurs
Faut sala musala na ye na mwa moyo yaza kopesa biso na mwa mayele mukeo yaza kopesa biso ko nyonso go utaka na ye kunjibwa yo bosa kulama tola na isiko biso tozali batoma na yo tinda biso bisika biso ata na Grèce ata wapi tokokende Papa Ogi, Mwanangoma, merci beaucoup yo pour faciliter ki biso na Bruxelles pour na tokoma nesika wana. Bantoma na yo, tinda biso bisik. Vraiment batata na ba maman, nous sommes des ambassadeurs. Nde wane zalaki introduction na biso. Boko permettre biso ndenge koza émission na biso siko tolingi tokota na mama na likambo to bonde. Tata Nzambe Nkolo Yesu Kristo, Tata Molimo Santo, lelo ezali mokolo monene. Yango no tosengi ozala na biso ebandeli kino suka na kombo Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Ba tata na ba mama ndenge kaka na lobaki que lelo tozali ko célébrer un double événement. Événement oyo elingi kolobake papa Diangenda o tolingi kolobela mingi asalaki accident. Nde comme tokotangaka toujours na makomi manzambe totanga na Luka 22 chapitre 42p. Luc 22 42. Kuna balobi boy. Père, si tu voulais éloigner de moi cette coupe, toutefois, que ma volonté ne se fasse pas, mais la tienne. Kuna na mukanda totangi lobike, kolo Yesu, tangu amonaki ke tangu na ye koki. Puisque kolo Yesu ayaki pona baba tsene kulus, mais l'air na ye koki, lokola zaki na nzoto abangaki. Ndake ne ko sambela na ba ye kolina ye, atiki ba ye koli quelque part. Ake ko sambela tokolanda ngo pe papa Diangenda. Donc l'histoire s'est répétée. Ake ko senga tata na itata. Est-ce que moyen ezali ke likambo ye leka pour amoni film ya ndenge ni bakotia ne kulusu paso ya komona. Mayebisi na tata na ye que ta volonté soit faite mais pas la mienne. Nekolo ye soit mitika ne kulusu. Likambo to linkolobela ya accident ya lukulu. Photo yeba que déjà le 9 août 1934, Papa Diangenda l'air azako tanga na colonie de vacances, azalaki joueur monene, azalaki beta balle. Il était l'un des meilleurs équipes na bango scolaire. Alors Papa Simuki Mbangu apesaka ye rendez-vous. Que moi nanga Diangenda na air boye, okozala place boye, na boyana mopaya moko alingo mona yo. Papa Diangenda le même jour papa Kolo Yesu apesi Papa Diangenda rendez-vous le même jour bango bazali na un grand match et que son équipe ne comptait que sur lui. Papa Diangenda ayebaki peke papa na yaza ko benga ye pona musalo ya nzambe yaza ko kima poza musala munene ba wela kango te bakima kayango bakima kayango yango to bana bino na soloke papa Simongi ma okanganya na réunion wana bakota wana avanda na ye baza koloba na bango baza kosala ba vote soki babitombola musala ye batomboli soki babisala parce que bawelaka yango te eza musala pasi te bino mona horaire ya papa Simongi Mbaokianga hein il se réveille à 5 heures du matin déjà na 5 heures so kena ngomeki nsuka batu basi batonda ki wana hein il n'a même pas une vie de famille alors musala yo no wela ya mwana ya milimu wa batu, combien de problèmes qu'on lui pose. Nkamba wane tondi wana yango tolobake. Tant tozo tia banchinsa, tant tozo sala pe boy. To kanisila kape papa. Ba $10 ya papa wana. Yo ebe belo bavandi na nkamba na combien papa a faire soigner. Combien bazanga ba ticket balingi bazonga. Combien bakolia nyoso wana pa. Mais non, il faut être il faut pas être un homme de ce monde pour nous résoudre les problèmes wana nyos. Né on tolobike na 1934 le 9 août, Papa Diangenda, olia kene na rendez-vous ya tata na ye ya keko beta bali. Et ça là qui na match wana Papa Diangenda azwa ki fracture. Abuka na ki makasi. Ba yene na hôpital, c'était grave, ba lobi même il faut bakata ye loko.
papa Diangenda ye moko raconta biso histoire wana et nga nazali je crois na vidéo wana nde tata na ye ayaki na mutu na hôpital ayebisi Diangenda nga napesaki yo rendez-vous yo ye na yo kobeta bal yabi papa je n'avais pas de choix puis musalo yo zo ye lango yo nga na okokate pourquoi pesi ba grand frère na ngate yabi e ponameli kaka yo soki ondimi sikoyo za kobika soki ondimi te bakokata likolo on avait déjà prévu que ou faut bakate likolo ou ni plus fracture ezaki makasi nde papa Diangenda ndimaki papa simoki mangu muto bayaki na ye basimbi papa Diangenda na lokolo biso to salela mo théâtre na bomwana na jeteki bakei papa Diangenda telemi médecin l'air ya mona papa Diangenda aza ko bouger aza ko tambola yo bakamwe babengani mais tela muto to ngeto kata lokolo voilà ce qu'on a trouvé déjà l'air wana papa Diangenda ayeba kike akosala musalo mais tata na ya yebiseke musalo yo kosala kolo yesu asopaki makila ne kulusu ngai nasali 30 ans de prison yo poza na sacrifice okosala mais sacrifice wana so okebite ou okokufa ou okobika tala na bayebisa yo likamwa ndenge wana nde eyaki kosala ke papa Diangenda tango azongi na Kinshasa le 15 yango tolobaka ke soki olingi koyeba ba secret ya un patron faut tout na chauffeur na ye biloko nyonso tozoloba nous on a eu la chance ndenge na lobi naza kolanda leki na nga pe mwana nga pe se beto ntinu zansa kune vunda de ki Kalamvwila ke bango pe bazwaki chance ya kotunaka mitune pa ya papa Kalamvwila biso pe lokwa tobande kovanda ne balabala moko ete selile na biso ezalaki wana na ndako na ye j'ai même perdu une cassette vraiment na salaka ye interview intégrale de papa Kalamvwila ayebaki makambo ebele ya papa Diangenda. Alors na mukolo oyo tozolobela le 15 novembre 1957 papa Kalamvwila était aussi témoin. Papa Diangenda azui papa Kalamvwila bi tokende kosambela epai ya papa Kinyuka Alphonse na maluku numéro 120 na commune à Kinshasa. Nde bakendaki ye na chauffeur na ye puisque tango wana ndenge boyebi ndako nzambe ezali kosambela na balopango ya bato tozwaki nanu concession moko te na maluku 120 église ezalaki na Lopori na Bongandanga na Farage pa batata kwa Madio pa papa Weta André na Bajabir na Njile pa ya batata Lukau Michel ainsi de suite nde bandako nzambe ezalaki wana na balaki Mwero ti tangu bazali kosambela papa Diangenda tata na ye aye kolakisa ye film tolo ba vision ya accident oya mukolo alelo papa Diangenda nenga monaki atrocité ya accident wana atokaki makasi pe na place ya kendenge tozaka soko toki ole sueur ebima ye makila mute bimaki alataki chemise a pembe et cette chemise wana ya pembe etondaki na makila azalaki contraint à 4 séances azui costume atie likolo pona ameka ko bomba ngo nde ayebisaki chauffeur na ye bakende mbangu bazonga ndenge bazongaki papa Diangenda ayebisa biso ke place a bomba chemise wana alinga kutute mama bibi amona yango nde déjà papa Diangenda amonaka yango biso bana banganga nzambe toyebaka te tina nini papa Simon Kimau Kiangani apesa biso date ya le 15 novembre parce que papa Simon Kimau Kiangani amona ke ba date significative oya lingomba oyo eza un peu négligé atia ke apesa wana ba mouvement po ba date wana ebunga te donc boyebaka na bino te mais papa Simon Kimau Kiangani date oyo apia biso le 15 novembre biso bana banganga nzambe parce que biso bana banganga nzambe dans le 15 novembre 1957 nganga nzambe riboso papa Diangenda bayaki kolakisa ye film ke po abanda musala il faut asopa makila nde likambo wana eyaki kosalema sikoyo toye kokoma na le 27 juillet 1958. Qu'est-ce qui s'est passé? Papa Simon Kimbangu aye koyebisa mwana na ye ke l'heure ya accident na yebisaki yo ekoki faut salamu papa Diangenda était un peu ndenge papa Kalamvwila ayebisaka biso il a vu papa Diangenda akomaki un peu moins dérangé ozomona mutu moko préoccupé mazoyeba likambo te papa Diangenda avait brusqué un voyage ake na Brazza pour se lève wana bazali kotonga temple ya Boko abio tokende tokende otala misala na temple ya Boko akei même bango oyo bayambaki kuna
bamona que papa Diangenda, il n'était pas dans son assiette. Papa Matouba, Samuel, banene bazomona papa Diangenda azaki préoccupé. Na ba 6h du matin, papa Diangenda nengeka encore yeso asaki na ba yekolo na yabi, na lingena ke dosambela mefona za la seule. Ne ba laksaki ye kwe moko ndako moko boye une case. Papa Diangenda akenei ko bomba na kuna asambeli. Tango asambeli azongi ayebisi chauffeur na ye, nous devons traverser. Faut zonga. Mais papa yebisa ki biso tokozala na tongo bo biso abi. Po yazali ko tambola na horaire ya tata na ye, abi faut zonga na Kinshasa. Nde bazonga ki na Kinshasa. L'air bazongi na Kinshasa le 28 wana ayebisi chauffeur na ye bongisa mutuka puisque toza ko kelotala papa Kulutu azali malade na tchela. Qu'est-ce qui s'est fait? Papa Watula Mathieu a commencé déjà na Kinshasa le 26. Il y a yaki kotala cousin na ye, grand frère na ye, biso ba kongo to benga na ba cousin te, Tata Nsomi David. Parce que Tata Nsomi David en ce moment-là azali ko vendre na Kinshasa. Papa Nsomi David azali parmi ba Congolais il y a Brazzaville oyo bazonga ka seulement quand Tchombe aga ko benga na ba Congolais à Brazzaville nyoso ke bazonga. Sinon, on ne sait pas, peut-être, Ezaki dans Peka Mabonsanza. Sinon, Papa Nsomi serait encore à Kinshasa, peut-être à Kinshasa. Mais et ça qui peut bien, pour Papa Nsomi, mon banda qui l'ingoma ensemble, là, Papa Diangenda, tant on peut à Brazzaville, son apport était non négligeable pour la lingoma Pekoka, côté le Makasi Kuna na Brazza. Alors, maintenant, et ça dit que Papa Nsomi, Papa Diangenda, yebisa qui est déjà que Papa Nsomi Bongama, toza ko kendena yo nanan. Ye papa Nsomi lera ye kotela papa Diangenda bayaki na ndeko na ye ayape kopesa papa Diangenda mbote. Ye papa Watula Mathieu. Ne papa Diangenda ya papa Watula yaki abo ça va si ça te dérange pas est-ce que koki to kene na biso après tozo kende tchela na papa Nsomi puisque yo yaki pa na ye siko soko tikali aux Olympiques dépaysé ya bil kamute papa comme na mona na on peut papa Kulutu te grand frère na yo toke. Ne ba yokani ba koke. Papa Ntende Félicien ayaki le 28 wana po yaba negoza na matadi akoma kine Kinshasa vers le 26 ou le 27 dans le cadre ya ba faire na ye ne siko ya si ya misombela ki pe billet na ye aller retour ya ko zonga nde akende ko pesa papa au revoir que papa nga nazo zonga na ngai na matadi nazo zo train na nga na poko alelo abi mais pourquoi toke na miso nzela mo te biso zo kene na tiela chemin faisant on peut te déposer na nani. Tout ça la route ensemble. Ndeba yokanaki. Papa, Kalamvila nous dira ceci. Papa a senga qui est donc normalement accident on est le 28. Pour papa senga qui est déjà à Bonsamutuka. Que bazo longwa na pokwa. Zela. Papa Nsomi na papa Watula. Bazaki la mango zela nanda. Pour papa Diangenda ba ibino bo vanda to ya ozwa bino. Mais papa Ntende Félicien, il y a yaki déjà d'ailleurs a commis la que papa Ntende ayaki azalaki na ye wana pa papa Diangenda ya ko sala ke papa Kalamvila zeli na ba 3h du matin vers ceux qui va 3h passer papa Diangenda yebisi maintenant on peut aller ko zo papa Nsomi toke ba ke ko zo papa Nsomi ba longwa ki Kinshasa d'après oyo papa Kalamvila yebisa ki biso na ba 5h du matin ba mati na mutuka wana ya papa Diangenda ezalaki Ford Ford Impala immatriculé C42 782. Na mutuka bavandela kiboy. Papa Kalamvila en volant, papa Diangenda à sa droite. Na sima ya papa Diangenda donc côté ya nani papa Nsomi, papa Mathieu Watula na kati et papa Ntende na suka sima ya papa Kalamvila. Ne bayaki ko démarrer. Mais chaque fois que papa Diangenda azali ko mona film ya accident wana ndenge papa Kalamvila yebisa biso azali ko mona elo moko bizarre pa papa Diangenda. So papa Diangenda a soupiré ka paf mutuka foi 4 et puis mutuka ne ezali encore 9. Ndeba au mona papa Kalamvila kiti abandi atali, je papa Kalamvila c'était chauffeur mécanicien formé yaya na ye tata Mawete Thomas à Kotsa classe na école de la montagne. Où ezali ko formé ba chauffeur na l'air wana. Chauffeur mécanicien bien formé. Tant passé ici classe, il y a un Mawete à tirer en disposition, il y a papa Diangenda. Donc il n'a pas travaillé quelque part autre que na Lingomba. Ndeshikoyo,
Tant papa d'Angenda Wolobane kaka bon, token. Tant qu'on démarrer et démarrer. Et ça, li bango bongo ata plus de 3 fois. Tant que ça qui programme na bango, et ça là qui bako déjeuner, et pas y a papa qui se requiert le fils. Parce que papa qui se requiert le fils, Jean Wamba, Azaï ko vanda na Banzango. Mais tant que comme on papa d'Angenda Bino, toujours retard, mingi, to le 4 déjeuner souté parce que il avait un programme. Oyo tata na ye, apé ça qui est na air, que faut ça les manalé voir. Ba leki. Ce qui sera crié, pendant que Bazaki ko kende, mundele moko, oyo, aye bagi papa d'Angenda, aye ko doubler bango. Mundele wana tango aye, azalaki aussi un photographe. Donc, comme ya mundele wana, ezalaki monsieur Drama, na monsieur Gabriel photo, baye ko leka papa d'Angenda. Tant que moni papa d'Angenda ba pepi ba ke ba telemi ba sololi na papa d'Angenda wana ba komi déjà vers ba leki mbanzangu vers ba kunda masambu la. Bon papa d'Angenda bimo biso to démarrer ba mo tozo ya kulana. Mundele wana Gabriel photo yé mutakanga ba photo to mona ka accident wana. Donc papa d'Angenda voulait que tout soit réuni. Papa Kalamvila nous dira tant ba komi à quelques mètres ya lukulu pas accident au salama pas lukulu comme on a kunda masambu mboka wana zawana. Mais lié oyo penza pas accident salemaki bazali ko benga ondimba massive oto kende ke ba lukala ba nini parce que sikoyo ba déplacer nzela nzela oyo akaleza su wana ti tango ba komi wana papa d'Angenda moni le sous film wana mutu ke katani lisusu papa Kalamvila cette fois là a se révolté abi papa na okita na ngate na gendutala sala ka ndenge yo lingi soko moni ke to kende tokei papa d'Angenda vandi ti a poussé un grand soupir. Et papa Kalamvila, moi, personnellement, m'a dit, ayoki papa d'Angenda, a compris pourquoi. Ayoki si papa n'a bon, tata, je suis prêt. Donc, na kikongo. Bon, tata ka diamuko, bika le zolo la vanga. Ah, tata Kalamvila, tout. Papa Kalamvila a démarré. Moutou qui a démarré. Kokoma baza kokoma place en zaki un petit pont. Où zali que mi tout kami balé koki ko se croiser. Donc, ceux qui m'ont engagé dans le pont, on se là. Et ça dit que papa Kalamvila s'était déjà engagé dans le pont. Et que Moutouka, on a payé à Mounene, où il y avait un patron portugais, un chauffeur angolais, Baza, Koya, papa Kalamvila, c'est un côté dans le pont, bango pe ba bimisi Moutou, ba côté dans le pont. Donc, c'était un accident horrible. Le temps que papa Kalamvila, Luka, Bundana, Koto, Ravin, Koto, Ninyal, Mutuka ndenge tout monde a kanaba photo tout tchaki et koti entre cabine na carrosserie donc mutuke kota na se memi bango pe mwana na nie silence radio donc mutu akoki koyeba te likamuni ne salemaki mais na ndenge masolo yemo papa d'Angenda beta papa d'Angenda ngani tata tika oyo lingi yo esalema otiki nga mwana na yo kaka boy nde kolo yesu ayaki tata simuki mwangu ayaki basekusi papa d'Angenda tango basekusi papa d'Angenda siko tokolobela témoignage ya papa watula po ye mutu atikalaki en vie tango basekusi papa d'Angenda est resté kaka na kiti na ye boy parce que déjà vraiment encassé papa Kalamvila déjà mort pour volant et bêtier boye moyen. Après, Moutou Aliboso, oya zonga qui a la vie, et qui tata Nsomi David. Nde a bougé, a tali boye bien qu'à Zokaki, a sali effort à Kiti. A tali, tata Kalamvila Koukouf. A tala, papa, presque mort, mazako pema. A tala, baninga na yemi balé na simawana, donc, abi na kusala nini, a ke a bengi chauffeur angolais wana, yaka nanu tout ça là, quelque chose. Chauffeur angolais bi non Kalamvila si akufi towela yete towela nanu ba oyo batika na bo moine tu azali boso papa d'Angenda aza kopema nde ba monaki papa d'Angenda atia posture na ye zalaki atia maboko boy ba bundani wana ko bimisa papa d'Angenda ndele la bimaki nde atuna ki tata na ye tata melikambo ezaki yangai sikoyo bato ngani na yaki na bango olobini nde papa Kalamvila l'herbe tchaki ye wana d'ailleurs c'était déjà un mort donc
tina moko kutute babi o déjà si ba compter ye bembe papa ntende de féliciter n'en parlons pas papa watula yende abimaki na ba grande blessure tangu ya na yazo benge anchomi amatai sans soir papa fouide amatai ça c'est le témoignage de tata watula de papa Diangenda a sekuisi papa Kalamvwil si manango papa Diangenda a sengi bango permission à se retirer à quelque sambela quelque part pas ya kende ko sambela nde ba monaki bango batikalaki me bamoni ba koto ya kendaki ba ange bazali kokita nde nzembo je crois toyoka nzembo papa alingaki mingi ti baye komema bango na tumba epai bazwaki ba premier soin papa Kalamvwila malgré na ita wana zalaki bakei na ye na kasho na Luzumu yango tokoloba ke bankole bazali kaka oyo bakangama te mutu nyonso tata ne akangama pe siko papa Kalamvwila donc papa Deki ozankole mama Marie-Jeanne Kalamvwila boza bankole pousse papa Diangenda yebaki na accident ne wana amemi ba innocent bato et puis papa Kalamvwila azaki pe na torte pousse ya se s'engager qui na pont mutu ka muso eza net ba bisote ba tiake oyo azana même kuto zana priorité mais quand mutu azana priorité c'est déjà engagé qui n'a pas la priorité tu dois attendre mais akenda ki ko sala 24 heures na Luzumu toyoka nzembo oyo papa Diangenda za kolela batata na ba mama lingomba oyo likambo oyo ezaki ya pasi na mokolo wana me lingomba oyo ngai na yo na kila ya papa Diangenda esopana na lukulu pona nini parce que pona lingomba oyo etongama il devait faire un sacrifice ya mwana papa Dani Mufabala bino nyonso boza kolanda biso ba papa Deberi Matufwana tozalaka na une pensée pieuse na likambo oyo nzembo oyo papa Diangenda azali kobeta ngo ye moko tout le temps na piano na ye alobi naza kokende tata yebisinga okokende kokufa soko ndimi oza mwana na ngai soko boyo oza su mwana na ngai te tata na mama lingombo oyo ngai na yo mama Christina mama plutôt mama Marie Moulou Diangenda yebisaka biso ke tango accident wana esalemaki ye azalaki na vacances na tiela epai ya papa Kisolokeli et papa Kisolokeli lelo ayokaki sango wana ke petit frère naye akufi asalaki malaise ya grave ye lisusu et maman Marie Moulou en était témoin yango batata na ba mama likambo oyo ezali likambo ya monene yango ndenge nalobaki ke tokendaki na Bruxelles pour na likambo etali maman Moulou tomonaki ke il y a pas encore un grand livre parce que bamindele wana batie kombo ya maman Moulou d'une façon temporaire mais biso toza ko bundana na bino boza kolanda na biso nyonso bakimbangiste surtout ba mama ya Afki tozwa likambo na muke na ngote maman Moulou ba revaloriser ye vraiment ba mama Afki likambo yo bozo zwango ya ba reconnaître maman Moulou comme résistante ba pesa kombo mais ba kongo balobaka comme toi mpukumbe ngiandi kilo mfundi hein et bandeli ya makambo ya wana c'est une façon de demander pardon ndenge ye moko maman Moulou akomaki yango epa ya papa Nsambo yangwana toza kokoma un livre sur maman Moulou parce que bato wana totindelaki bango déjà ba livre vert pour batanga l'histoire de Kimbangis mais totali na livre vert on n'a pas tellement parlé de maman Moulou sa vie et tout ça toye pe kotala livre to laxibino yo oyo papa Nsambo aloba donc ezali épopée ya masolo kaka mais maintenant il faut écrire quelque chose sur maman Moulou elle était qui elle est née où ses parents qu'est-ce qu'elle a fait abalaki papa simukima ndenge ni babotaki bana ndenge ni vie conjugale la bango zaki boni a soutenaki œuvre ndenge ni bakangaki ye boni ti to ya koma na exhumation na ye mais ndenge kaka zaka ndenge toyoki kasi ko bosana te mongo oyo satana lokola to bandango batu bakoluka kotelema ils vont seulement croire que les gens cherchent l'argent et pourtant les Kimbangis n'achètent pas les livres si on écrit c'est pour perpétuer l'histoire ata lobi bana na biso yangona batata na maman
vraiment émission na biso ya lelo toza kosukisa ngwana totombeli bino mbote malamu bien que toza kosukisa émission na biso pa une page noire ndenge tolandaki oyo bayebi na mbandaka ndenge toalobela mama Mwilu ya une maman oyo biso akoti lingomba ye na mobali na ye papa lokwa Christian bazaki ba mobali na zaki militaire. Cette maman c'est donc oyo kaka photocopie ya mama Mwilu. Donc ndenge nazolo babo mutu nyonso ayebaki mama na fois lela bo yambi. La preuve en est que ndenge na toyebisaka bino lisolo papa Yefa oyo boyebaki révérend Yefa ba parent na ye non seulement bakangisaki ye parce que d'abord papa Yefa pour qu'il devienne kimbangiste azwila ki gundenge nini parce que papa Yefa s'est fait ami bien que vocation na ya appelle les alaki mais papa Yefa s'est fait ami na mwana ya mama Colette wana puisque bazaki bango nyonso bana ba soda alors tango amoni le kimbangisme papa Yefa binga likambo papa Yefa abandi kokota na lingomba ba parana na ye wana baboyi babi longwa na lingomba ba Kongo tolingi te bakangisi ye papa Yefa bakanga ye plus de 3 fois ça moi mon père m'a raconté ndembala suka tata na ye alobi bon bosa langa de charge comme alingo tike église ote ngai pe na lingi esute comme moi. Les parents de papa Yefa l'ont jeté abandonné ye dans un premier temps ba parents na biso comme bango bazalaki ba pasteur papa Mbote Mutila na papa Mabeka o bagenda ko fungula lingomba kuna bazui papa Yefa. Papa Yefa doit avoir fait 2 ou 3 semaines ou même 1 mois. Mais papa Lokwa na maman Colette batali ke ba papa bazana moyen penzate. D'ailleurs biso ndenge tozaki wana lingomba donc bango wana ba papa maman Colette wana ba papa Lokwa ba papa Kolobise tout ça bango ne ba banda ko soutenir bata biso kolia na biso babi mais topesa su ba papa Mukumbo comme mwana azali moninga ya mwana biso Sadiko sefu ke kamanji madame to senga ye nde ba ko senga papa Yefa ke papa bopesa biso mwana oyo bino makoki eza mingi te po mwana fois za rappel malheureux te a regretté te pour les wana ba soda ya lelo c'était pas les soldats d'hier nous on enviait ce que keye pa papa Bompompo wana ba papa Nkolobiso ko lia bien ba soda bazaki na ration ba nini ils mangeaient très bien ba soda soki ba zwimbongo paye mbandaka za iko ninga nde pai ba zwaki papa Yefa akei kokola et puis to monaki mama wana papa Yefa na papa Sadiko bazali lokola ba jimo balata kabilamba ndenge mo sapatu ndenge mo les 2 jimo on les appelait comme ça ne mama wana auta iko tika biso lobi na mboka mbandaka vraiment sali pasi oyo bayebi neve na biso George Mbote Mundila na Faki mère wana zali mama ya mama na ye nde vraiment tika papa Simoki mo kiangani akanisela mama na misala oyo asali toza ko bundana puisque enterrement faut sale makaka lelo kuna na mbandaka likambo ya confirmer za un peu moi makasi ne pona mokolo ya lelo to suki wana je crois que ceux qui mitune kozala botuni biso to continuer émission mususu soki te toza kozela mois d'août na badati o toza kokota kimia omboka bino petit tata nzambe kolo Yesu Kristo tata molimo santo bango misato bazali kati na papa Simoki mo kiangani bapambola bino na kombo tata mwana pe molimo santo bonde tate to mazubi kan kumba kwa zitwa kitinka kiza luzolo la vanga vantoto ne ko zubi yako tukaluka lumu vana kutuluka sumeto ndilo kutuluka tanto wetu kutu yangu to bampukumunu katu vuza muna kwa obi katika utino nkembo ya mvu muna kumba se mwana mwanda vela amen botikala malamu bonne fête na bino nyonso papa Godidi ya Kongo to moni yo bonne fête tika tata nzamba kumisama ba